Ok, merci beaucoup. Le journaliste a séqué singai. Omoni a face à Nekopol en haut. Parce qu'on a un compte à boy. On a toujours le long à point à Nekopol. Naza toujours gana prince à Nekopol là, les na yeko kita. Naza na prince à Nekopol. Parce qu'en face à Nekopol, cimetière international et yebani monde yango. Parce qu'on a la zo côte awa. Le pan est là, première parcelle, deuxième parcelle. Les toujours côte rapport de la sabino le pan place ezali. Les simala naza yoka na lobi bien naza na commune yanseli. Na entrant na Nekopol na quartier domaine. Précisément quartier domaine na lobi teko gauche droite na lobi bien na bandeli na lobi na la commune à Seli na côté na entrant na Nekopol na quartier domaine place mapango ezali toi ko kende malembe kala mingi te toujours comme la biso na lupango yango yawa. Omoni place voiture wana etelemi wana prince. Siko tala avenue ndenge ezali, avenue munene. Lupango yango ebandi awa. Ya ebandi awa na babon oyo. Oyo nyonso so eza construction ya moto moko. Azoteka po asisa misala na ye. Bino botunaka, ngana comprendre bino ba diaspora te. Milliard lupango nde batalaka place nino rosuma lupango. Ebandi awa. Ebandi awa, ebandi awa. Ndenge nazokende suka awa ozu bana kuna ti awa ezo bana kuna ti awa 16 mètres ok 16 mètres bana awa ti awa eza na valeur ya 16 mètres na dimension na yebo na longueur nde to okende boye nde toza na 27 mètres ya longueur to uto ya na largeur to ko bandela zongi la largeur ko to okende na longueur tala milieu ndenge ezali nde tozokende. Toujours kende suka doya zalime sima mona eloko azozo aye ye 27 banda kuna ti awa 27 na ye combien 27 tina suka donc le pango eza construction ya moto moko akaboli 16 sur 27 le azoteka ngo mensuellement. Maman, papa, botala rappel ba pili na bino yango, o bino besoin di na milliard yango. Donc on a le pango obo. Soki ezalaka ya yo koteka yango na combien? Mais ya tango 15 000 à débattre. C'est simple. 15 000 à débattre. Somme talobi 15 000 à débattre. Moto pe aza na posa ko sombelo. Abengaka a discuter puis que non na mbongo boy. Mais où est la millier? Tu quand tu m'appelles en oppo, kaka mbenzan. Au boulem mbenzan les a parki. Ou bien au boulem mbenzan les a mboka. Hein? Au boulem les a parki. Pour kaka comme mbenzan na commune ancienne. Au boulem les a parki. Ils ont cité. Ma président nous tout babana koto ba ministre, ba colonel bazana cela. C'est pas le pango les a lancé au boulem les a la parki. Hein? C'est le nengo bo zo za gombe. Puisque deuxième capitaine na biso deuxième ville na biso ezo yande awa na se ba considérer na moya lelo seli mukola weekend awa soko ye okotala ngana sala kata 2 mois na kena nga bandali te mais muto bandali soka na nyongo na nga na kozwa yawa na minute akotanga kisasa mobimba bayaka weekend koto yo zo sele lokola park ya Virunga ou bien lokola park ya Bukavu eza ville eza donc na au long na mutuka okosala même pas 30 minutes pour embouteillage ce que ça ba autoroute ya bino okosala même pas 30 minutes aza otambo okomia boza lokola batakisa te azoye bate avandi na ye kuna zamba tala bango bata bandeko la biso ba congolais bazawa alati tala nguru ta pantalon munene na silvette kuna zamba na basutuka ba ya ko sutuka ngana bango peza ngana lukuta mabe. Non plus ou moins là, il y a ma diaspora dans le téléphone que là, il y a ma déconnaissance auto vivre là. Pour ba na ignorance ma casse, parce qu'on comprend que t'es tabino
bino bato musika bosutuki bosomi somi tango bokobanda tongala babandi kobenga bino bato bakisi omoni mutu bango balinga bakisi po biso awa na Congo eloko eboma biso nini ambiance ani akende na bar babwaka ye po badije yaka pela boy ngulu azolia ngulu lokola nguba mungu raisonnement azo raisonner te olia ya okota na maswa o Moïse azotonga rien azo contribuer na yote na maswa bino ba diaspora bolamu diaspora opena na jeu esika te ngala azo belela yo tangu nazo sisa ba prière tangu nazo zongela yo na espoir na nango okomona ne na kokanga yo siko na kingo yo somi lupango te na kokango na kingo na fino na kingo c'est la réalité des réalités toujours lobelango réalité to lobelango ngai na omona ngana no te na teba ta mokolo moko pardon limsanga omona ngana no te na teba ta mokolo moko na zwa pulu malebo na filmene yo ango na l'action pulu malebo na zwa bingi bingi na ngana l'action bingi bingi yo zo tuna nga bingi bingi ozo tuna nga bingi bingi so omona ngana bingi bingi omona ngana bingi bingi omona elongi na ngana bingi bingi soko omona GK Divine mutaye ko sala émission na GK Divine télévision ce n'est pas moi GK Divine c'est une chaîne. Mais comme si bayebi ke ngam tunazalaka principal kune pour la bango yango na omona yo ke c'est l'émission de Code SNP ngana bazo benga nga o lupango na bingi o mona nga na bingi bi na ke somi so lupango na bingi bingi na mbongo pas tango bako bukale o bana ko kamolela ngamo on regarde ça on a bouffé les pas ngana ba français na yebite na bako tango bako buko parcelle to yo ka boyo ka muto azo kota bino na masuwa tala ndenga zo batama alinga ko s'abonner te na GK Divine télévision pour milimo mabe azana ngo tala ndenga zo batama na si a GK Divine télévision tala nazo mona yo na tubo ata fongolo na licho la fongola yo place bakanga yo no be abeta libakute en tout cas s'il vous plaît tous à la moko na ya ko pesa bino conseil le nazo flatter bino lupango eza archive na yo lupango eza intérêt na yo nga ko nga na bino to yebani te mais nzamba asala à travers nanga boya to travailler elongo to sakene liboso otikana na souvenir pour un jour et otikana na souvenir merci papa Moïse et eloko eza eloko faut comprendre ko tuna nga eloko nga na yebi nanga mutuna makolo te bingi bingi na kendaka te na mapangu na bingi bingi eza kuna avant ke ko filmer ngo na tuni ba chef na koma na bingi bingi babi te tikana no bingi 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 lukuta mabe na yo ko qualifier ngo eza na nunaka danse yo tini mbongo ba ko somelo lupango wana sele ndeko na zo ke lukelo lupango ya moins cher kote wana ko mona ke e bandi bobe réseau e bandi ateni we sous échec on mona pour lemban mais awa bande ko bazo ya pe ba ye na solo na kotanga bango na komo mais batanga komba mutu pamba pamba te po eza média partout dans le monde bazo landa bande ko ba ye na bango ko mona ndeko na atinde ke alobi kende pa papa Moïse bande ko wala po ko mona ba ye na bango bazo ka papa Moïse place ya mo bango bazo so mapam awa biso mbenza soki mbula ebeti lelo atambula wana ebeti maye mela makambala moko ekundami banzela na biso toza na ba dimension ba 8 mètres ba 7 mètres ba 6 mètres toza différent na omoni côté musubino bozo lula po oza musika soko tala réalité soko koti moi no pa yebi vision mano bazo kela ya ba diaspora mboka ko sombe za mbenzani eza na avenir toza na poubelle te ba place wana kuna côté batuna nga côté ngai na za international mais ce qu'on moni place na ce qu'on a ngate ko tsama diaspora ba place mobo c'est ça o se le choix na yo papa Moïse na za lukela nga lupango na plaza na ko kendi mbongo na yo ya transport lupango yo eza na mikana na ngo nyonso eza ya mwasi mutazo te ka po atonga eza lupango moko kitoko osomi lelo bani misala no pe lelo eza ya français te ya anglais te ya latin te biloko ya complication to boy lelo boye na grâce na bino na GK Divine télévision na komi donc agence comme provinciaux donc partout gouverneur azoye bango gouvernement na biso ya Congo azoye ba agence nouveau yo lala ga ponisa yo ga raison au moins la moki na mbeto apoto ndako yo tonga te locataire ti lela azala mobumba locataire suka sana moteme bandi ko bete pou foutre la mbonga nda ba calcul au coin attention $2000 wana mona mère au sommet moi studio moi demi parcelle na yo
tala ndenge azokwea magadi kuna na poto mbongo ya commission etokisi ye akomi bafrançais oyebi te yoka bango nde basololaka na batelefone. Alors je dérange pourquoi hein, vous avez dérangé pourquoi je suis informé plus de ça là bas programme na suka sanza hein na suka sana ne tokosala momo boy to na mbongo te otika na mboyo ko bino pe kuna na Congo ba dérangement eleki bazo déranger obe ba sur réalité alikap yo za na eloko te yo zina nuti lelo oyala ba valise amineno yo somi kuna la poto ozuna no eloko te. C'est pour le moment venez faire le travail ici na RDC ozo futela ndako à $2000 na suka sana bola mutu da ebani ko péter yo calcul obeta ba calcul mengawa nde na futela nde na nga na ngar boye ba calcul ezala ngoti na boule que non moment difficile eleka na zanda mais na kozala locataire te na boule molimo faut ko telemelaka milimo noso mabe olokola molimo ba locataire za lokola bo wum oza mutavale omona kolo lupanga ko manke yo po oza chérie osale pe le côté ozo wala ndako ya etage abato atonga yayo ndako ya etage yayo ndako ya etage wana yayo botika mboka mopaya boya nga nazo benga bino pardon na bino boya na mboka na biso moko yaya mboka elengi boye omani na mboka oyo manga soki eteli nakolia manga nakokende na lupango oyo nakobuka manga moto akopekisa nga eza te yo na poto koke ebuka manga na lupango ya moto vaze kutu bouta na yawa oya banda akoma kuna boyebanaka te boyoka mpe nde bavie pepe ngwisani bazoyokana extie bidimbu bavie oyo bagene mpe lokola bino asombi mama na ebale na ye kuna abenga lupango na ebale aza na projet na elobi ya kotonga aza na poto me ya na poto me comportement na ye envia petit Moïse lukelanga maboka boye ponga nde na boye mapango express ya moto na ka urgence aya envie ngai na sala lokola émission na sala est-ce que tozali na programme que tokosala émission biloko ya brisque moto aza na mayele bazangi mbongo na poto te mais ba esprit mabe akoro bon nga pe na kola na bino te na zonga la pe bino na kola na bino te faut te za bande kona bino bazawa ponga so na zu grand fort azo luka mbongo na famille faut na soutenir ya biso ba oyo ba Moïse obo mona ba Moïse na musika biso ba papa na biso batikala biso ta lutu te to mona ta brosse papa te ndenge za la que non papa akufi o mona ta brosse boy to tikala ko mona te mais biso moko to bani fondation nga stunga Moïse nga moko ndenge mboka nga Moïse na Moïse alibota na ngai ndeko tena yebi bato ba tena bandeko na bango pe baya naza Moïse alibota na nga na posa Galvi Karen Christelle batikala mo bola te ngala pona tongela bango ata villa moko na tongeli bana na nga na préparer retraite ya bana na nga so na osala ni na kotambola semo po un jour oya kela likolo pese mai moyo abimisi moyo nzambo abimisi moyo mutu moko un jour akolokota bana na nga bakena bango payer libanda bakeko kozwa vie na bango pona zo sala pamba te na zo sala pona yebike na kobuka yango na lobi na bino ke no tozala bomoko tokewa baya ensemble botika koyoka biyoka yoka nouveau départ eza agence bazolia bato mbongo te eza agence ezosala na bunzambe tozoboya kobebisa réputation ya mboka Congo lobi tozogo bino totala lelo totala lobi na biso ekozala ndenge nini nazo préparer lokola mutu moko boya bino nazo préparer conséquence na ye ngai ye Moïse ba diaspora na lobe ebele te munoko lobaka ebele esumukaka pamba tosola na bino semaine tokota na saba prière lupango yango galaxy bino lupango a plan ozotonga no malembe oh papa Moïse lupango a plan na yebi plan yango ezalaka ndenge nini nazwa sane ya mbele plan oyo ya sane ya mbele bolinga plan ya sane ya mbele ubie plan ya ndenge nini tala lupango okota mwana bebe abotami lelo azonguluma na ye mwana bebe azonguluma vous abonnez massivement donc eloko moko eza Saint Esprit esimba bino mitema bambongo wana obombaka wana ole obombaka na mbongo ya bapaya oya komonisa bato mpasi ndenge bomonisi biso na coronavirus awa capuchino nazoyokana na ye ane oyo esila ane wana mpe ezobanda lisusu guerre siko ntango bakorefule bino boya totona tala toketika bino na maluku kuna na maluku kicheza place musu ya place la place da place za shooter il suffit moi la mère yoga idéologie za nini moi la mère ba diaspora nyonso il suffit ozaga na ma $2000 na yo bena lupango eloko za nini yo ko ya kotonga lelo te ngo ya pe Congo lelo te mais yo okangi bwe na yo omandanga na kufela ki mwasi boy na vandi nazotala nanu évolution eleka
na koluka fiancette na bandi ko préparer fiancé wana lelo te lobi to bandi ko ken évolution malembe tina ko maîtriser ye pas maîtriser nga na komi na corps tout ça nini to bimi na miso abato omoni ndenge ezala yo pe olupango ko ya kovana ngo lelo te luka yo zamba wa omoni zamba eza wapi zamba to la parc ya Virunga parc ya wapi c'est le boy place kuga ezali ba habita hôtel locataire na yo ba betelo ndeko kwa chambre salon place bato baza ba futela ndeko $25 olo ba ke zamba ngo wapi mikau mbanka na dumi bandundu atana bandundu kutu biso to na mapango kuna na bandundu tozo somba te c'est la réalité boyo yo vani no na kishete na mbongo obaluka banze bango kula bango babina anze moni banze mo babina kasuku bano kala no poto okena babina banze baba ya mindela la bataka kula ariko nzemo babimbe balate okena no na babota poto kula okena babina na ariko okay bina nzemo yebite mukoni okobina nzemo na yo mokotala mwana mama bafongwa me mbongo baseri akala wana bato banaolia bambongo lokola nguba mungwa mais lelo mutu nyonso afungwama ozwi opportunité oke poto yo pesala mwa réaction soma mwa mabele na yo tiki lobi okena kobina banzemo ariko na bari banokena lo batu kuna poto ariko binanga ba ariko kuna ngabe to ozela yo ejour ogolala wapi yaka papa na ngai papa moyena tango kombo ezate merci na yo libango na baki yo keloko papa Etienne papa na leba papa Moïse ngana koyaka na Congo ata yo sokola na mabele ngana koyaka kolala na mabele oyoki c'est ça le créateur responsable akipaka te mutu azala te nous sommes à la capane nous manque pas les fierté donc faut zala mutu moko humble mwana nzamba ya na komikiti ngandini mamona nga boye na ngana komikiti ça so benga na ndako no ata na mabelo pesa nga biloko na yo moko mona kati est-ce ngana za orgueil mais naza star en monde na koza la pele na sineke no na kena gouvernement na biso ya Congo ba pesa nga bagarde de corps na sine na bana kofuta bango eza na ngo moins cher na ozanga te mutu andi magara kuna pesa nga $100 na suka sana na futa ngo mais vanité de vanité véritable garde de corps en malam c'est Jésus Christ l'homme Nazareth. Oh azala soki le kamelingo ya dasa kita longoli mais soda bazo boma mokondi soda telemi azota mais bande ko to tika mais ngande ngo mona ngo na nga simple mais botika ba complexité ya makamo mususu bozo to kota na mondo Moïse akota bino tozo kengi merci beaucoup eloko na yangi na oposa ko bango wana kena ko bina no nzemo ariko kuna na poto esika kolala ozana ngote okoba ko be taba valise minene boyela ka biso na bilamba minene okena no poto soma no ka bilamba okanga ba photo na shossing tala pa grifo betala taba pose yo betaka tala ba pose yo betaka boy a pose ola sa biso na yo za la quête ya $25,000 ya $25,000 ngana lati na ngambala oyo yanga oyo eleki ya yo ponga na zotonga yo tonga kani mbongo zo sisa kuna na poto na ba mindele kena kwa bina hariko tokotala yo mukolo ko yakisa sa ozo do $2,000 ko pesi musicien abwaga yo eloko te ozo soma kamno ya $120,000 ya solo za koloka te tanga kanda na nzela na kutana na yo na okotata na sa remorque kamno ngwe panza bongo mabele ko panza lupango ya $15,000 bien $10,000 ozomona ngo cher mais ozana poto na Jeep s'il vous plaît Jeep ya $120,000 na biso ba Congolais toza ba bino no so bolanda ngai na ba chaîne na bino ozolala ngala ke somo lo Jeep ya $120,000 na émission na lobi na nga pe be na la posa ko lobate na cité na ngai numéro ya ngwana mesana ko lana na tani na bino bo benga bo corriger les ambiance plus 243 090 63 62 346 le pango babanda ngo $15,000 à débattre ça na valeur il y a 16 mètres sur 27 le pango monene plan boy